Ingénieur Guilhem Mayamba, Sunda Picture TV. Merci babonné à Sunda Picture TV. Na confiance au Ebope Saka pour tous médiatiser ma cambounionso. Awa toza na mapela na veni ngufulu. Bozomo na concession au Ezana Sima, Ezali concession ya Basango. Mingi penza tolingi to kota na hôpital na biso awa Sango ya Esengo po moko ya bana ya mapela na mwasi na na mobali ba boteli biso po na mbala ya mibale mapasa misato mbala liboso ba botaki mapasa mibale mibali deuxième tour ayeko bota bana misato basi mibale mwana mobali moko donc mapasa misato tala Esengo oyezali na quartier na biso mapela makambu ya santé mon docteur Rodé Mwila na ebiki wana za beaucoup plus domaine na yo na bo sanité son excellence Jango Imvunzili Kofia Tsangu kilogramme boza ebele moto na nzambe apôtre Jean-Cy Kinwani honorable Arma Ifukieto na lobi que mapela na biso yango yo na lobi que masina na biso yango yo moto wa kubongisa masina moto wa kubongisa mapela moto wa kubongisa ba quartier oyo nyoso to vandi ezangai ezali yo ezaliye biso nyoso to kosala ke ba quartier na biso ekende liboso kasi lelo mingi penza to ye poto visiter libota oyo ba pesi biso pona mbala ya mibale mapasa misatu yango na lobi que to kota totala bana na biso ya mapasa to sololana libota to sololana responsable wazali numéro 1 à centre baye bisabiso confiance nini oyo population ya mapela ba pesaka na centre na biso oyo ya Saint Barthélemy ya mapela Sunda Picture TV. Bisonyo soto za nesengo po tozomona bana ya mapasa babotami awa na hôpital na biso ya mapela ya Saint Barthélemy oyo tozana ye na liboko ya mobali azali papa ya bana mbala liboso abotaki mapasa mibale tour oyo aye kobota lisusu mapasa misatu. En tout cas, eza eloko ya sengo ngana lobaka ke bolanda kangai ebele bobenga kangapi ebele na koki kubanda kotanga ka bakombo na binote kasi mingi pinza na lobaka ke moyangele na biso ya yambo ya commune ya Masina papa na biso Toussaint Kaputu oyo kota kama kambu ya bana Masina bakoko na yo bango yoyo son excellence Jango Imvunzi kilogramme bakisela ye yo lobaka ke makambu ya boyo okoka ko supporter ndengo zo mona bango boye na banza tour okoya yomoko polo olingaka yomoko omona makambu na miso envoyé spécial chef de l'état son excellence Masamba Kinwani Kamitatu bana na yo bango yoyo na bosanité ba konzi nyonso oyo ya Masina vice président Francis Tshibalabala tango zo mona ba image oyo na banza tant ezalaka pasi pona koya kasi otinda ka maître Chiko aya pona ko assister na bosanité honorable Nkuimbie na lobi boza ebele oyo bokota ka makambu ya bato kasi na solola mukie na papa na solola pe na mama sima tokotambusa mikro epai ya responsable ya centre na biso oyo ya mapela papa Sunda Picture TV. Yo deja omesele na kobota ka mapasa Esengo d'abord ezani bon pona tour oyo Esengo makasi pena po babimi na bango normal na ba normal yango na ezapne sengo na moni bango bien yango nazo kumisa nzambe c'est ka kobota mapasa esala ka ndenge nini wa eza makambo nzambe ni ba kate kobota mapasa me bazo bimaka te to ka ye bango na kalkata mikolo to ka ye ba me eza makambo nzambe ni mta apisa d'abord na confiance oyo ozo pesa centre na biso oyeza na kati ya mapela po soki bazo tala na kati oyo ya commune na biso
ba centre minene ezali kasi na moko ya centre minene ezali na masina na biso surtout oyo na kati ya mapela na biso ezali centre mapela confiance nini oyo zana yango oli obimaka na ba centre misusu yo yaka kaka awa pe bana mapasa bazali kobotama bon biso na mapela awa na quartier oyo centre minene ezaka oyo ya mapela Saint Barthélemy yango to yakandi awa po to bike awa son ezalaka normal pe basenga Arnold Bosombongo te so si si makamnyo sonde o pe sa mbongo sima na biso to vanna mapela ebele bazalaka omona soki mwasi akomi a terme alobike te bima okende kobota libanda yo oyo bota kaka mapasa na kati ya mapela na centre na biso okoko conseiller biso nyo sobana mapela nini pona confiance oba pesa na centre na biso oh. Mutu wa sepeli ko ya awa biso nyonso foto ya kaka na centre na biso po eza awa yango nde mutu ezo sunga biso awa to ya robota awa babotsaka bien makamno se zalaka normal eza nango teke eza mabiso nde ni eza nango bien na kotala a joza nango na kotala charge ya bana na yebite oko yebisa mbula matadi ni tala kamera oyebisa yebango po na bana oyo babotami pe oyo zalaka na bango bakomi mwa ebele bon na boti mapasa na botaki mapasa liboso mibali après 5 ans le lot toza mapasa misatu bon na sengi oya ko sepela ko tala ngai aye ko tala ngai tozali ana mapela tokuta na centre mapela ya Saint Barthélemy merci na pesi bino so merci bozota la pe bana bozota la pe papa bino nyoso bozali ba papa ko lotu ya nde ko toza na bango bino nyoso bozali ba tata mwasi ya bana oyo bo oya boti mapasa nande ko ya mwasi nande ko mobali bazali bana na biso ya masina kasi to sola susu na mama koto yo oyo aboti biso bana mama mbote ata kote mazali na ke kasi yo deja umesala ko boti na biso mapasa d'abord kasi wazani ni tamu yo nta ba pambola kaka mapasa ko mama se mwana mzali kasi te boti na mbali normal na bota na wana oma ta me pas tenir sur le bon connait pour na bana o wa me si bon sou na ki na na chance na na ni ze na bota ki na centre monene nde bazon so ko to na mapela to yo ya kaka na mapela pour na confiance ni toujours to ya kaka na kaka pata centre mapela pour na ni na nda centre na ro na ki ni ba ya ba pe bien ba za pe na ke mo ka malamba su na bisu na kamina su me ya to za mbo motivo ya ba ona ni mbo ni ya si ya to na kasi ko na ba ndo ko nyoso ya basi ba mama ko to bazana mikumba bazo buka place ba kobota kimel ko la yo we bisi ba moni ko na centre na bisu wa Saint Barthélemy aya na Saint Barthélemy ba ko za ni site ni ba pe na zo ba na bisa to na za bisi mama mbote mbote papa kasi tozomona uza pembeni ya mama uza mama mufilo uza tata mwasi toza nani papa ngambo ya mpaki mama baela kubota prema tokani sali bana bazaki mba po ekografia ndo bati mibale me na tangu na bimisi ya liboso na yeko bimisi ya mibale nga na kani sali bana basuki na kote liboko msusu na yoki msusu na yebisi papa na mama bandima kitu tamba yego mona bangona misu nde bayego ndima vraiment kusepera ki makazi ko papa bimaki azimu tukake na mwasi kelke para kanisa ki biso to kupate me azaiki surpri aye na mtuka aye ko kuta bana misu merci bande ko nyoso mwasi na Londres na kwa simu ndende moto na nzambe bana bango yoyo merci maman Virginie Mabila mère électrique des États-Unis bana bango yoyo nebi ke boza ibile ibile o bo barake bo soutenir ka ma pela na biso na zo pesa mbote e pa ya Blanchard de Cambi o ya zali conseiller à communication ya honorable Mboso Kodia Kwanga o ya zali moto ya mibale na moka oyo tango pe azali komona bana oyo azomona bakoko na ye oyo babota mikaka na mapela honorable Mboso Kodia Kwanga bakoko na yo bango yoyo kasi mama pona kushite Il est dans le public, où il est dans la carte de ma belle. Il est papa, il est maman. Confiance en tout ça, il est centre de la de santé, ma belle, où il est Saint-Barthélemy. Papa, tu es ba maman, ba ya. Ba papa, tu es en confiance. Biso to ya ka pona bango. Ta la tu es en makambo ebele na banda, tu es en train de se faire. Si tu négliges, tu es en train de se faire.
tozoya pona bango baya baya ataba ye 10 20 na butu moko to yamba bango. Merci nega lo bakaka ke bosa la confiance na ma kambuno se malamu ezuleka awa na mapenda na biso bandeko oyo bibali bande ya mboka mwa mikole bele a titre de rappel Saint Barthélemy hôpital na biso oyo ezali oyo to bandeko benga a l'époque boyebi terrain na biso ya wenza mukie soko le kitera wenza mukie hôpital ezawana na sima Saint Barthélemy kaka hôpital moko ya munene oyo tozalaka na yango awa na mapela nde tobengaka yango centre de santé Saint Barthélemy oyo tobengaka hôpital ya bamasere oyo tobengaka ya basango oyo tobengaka ya bakristu bozomona makambo nyonso ezosalama na lolenge ya bakristu bozomona ndenge nini bana na biso bazobotama bazokola awa papa pesa confiance na hôpital oyo mama pesa confiance na hôpital oyo po awa ezalaka nanu makambo mbongo ti awa soki oye toyamba yambaka basali makambo nyonso kimia ekoti awa ezalaka ba complication te yango nazobeta mbela biso nyonso topesa confiance na hôpital na biso oyo ya Saint Barthélemy ya bamasere sikoyo tokende tosolola na responsable numéro 1 ya centre yende ayeba ndenge akopesa biso badirective et puis ayebisa biso confiance nini to baactivité ba service nini oyo ya makasi tozalaka na yango awa na Saint Barthélemy awa Sunda Picture TV naza age nga wa patience ya centre de santé maternité mapela et j'ai mis na veni Ngofulu numéro 34 na commune ya Masina Masina 2 quartier 5 mapela zo salanga yi to esalinga yi penza esengo makasi komona ete bana misatu otolobi ba triplé babotami une jeune femme aboti bana misatu mobala aza jeune moi si pe jeune vraiment eza esengo esengo makasi po bana wana baza non seulement po na ba famille na bango mais pour toute une nation donc tozana esengo makasi po nzambe asali ngolu apesi biso susu bana misatu na kati ya libota pe na kati na République démocratique du Congo esengo makasi kasi population oyo ya Masina mais en particulier ya Mapela confiance nini ba pesa po na centre na biso oyo ya Saint Barthélemy. Nakobana bana nyonso mapela bana nyonso Saint Barthélemy bape sa confiance ya makasi na centre na biso centre de santé na biso et maternité mapela Saint Barthélemy parce que tozo ba minganga bazo sala misala ya malamu tozo ba minganga o ya qualité tozo na consultation curative tozo na CPN o ba kilo ya kobota tozo na CPS kilo ya bana et puis tous les amis gagnent au bazar na qualité musa les autres salama malamu musa les autres salama kitoko ezala na butu ezala na moi en tout cas bazo ya mbaba maladi bien et puis musa les autres salama malamu tiango tous les invités batu mususu au bayoka bazo bakoyoka biso to au bayebi déjà confiance au bape sa kabiso ba continuer toujours na confiance wana en fait que musa les tambola toujours malamu elongo na bango parce que toza awa po na bango to che ba service na biso po na bango. Si maman m'opposait, on a les bottes à ouvrir, on a ma passe, on a mis ça dans ma passe. La bota là, moi c'est que mon bail est basé à l'ingé ma casse. Bandeko, au bazo l'andayo, nous sommes tous responsables pour quoi il s'en est. Bandeko, bazo l'andangaï, n'a qu'au bisa bango que couple, au baboti sousou, bana misatu, bazanan ba gêne. Et puis mon bali, aza vraiment dans mon sala oyo, et ko. Et à cause aza vraiment la musala te po abanda ko za vraiment en charge bana wana nyonso na mimi balabota ki déjà avant tozo senga na batamité mama lamu je sais que batamité mama lamu na mboka na biso bakufa te bazali
tozo sa l'appel na bango baya en aide baya ko sungali susu libota wana enfin que bénédiction onzamba pesi biso pe a pesi mboka na biso po baza ba futur ba kondi ya lobi bana oyo ezo se encadrement ya malamu enfin que lobi ba koma pe utile na kati na société baza la bano ba kokola pe na ba condition ya malamu yango to souhaiter ba tunyonso oyo wana ba ko venir en aide o ba ko ya ko sunga bango ba ko ya ko sunga bango na lolenge o nyonso bango moko ba yebi pe ba kokeli nzambe akozanga te ko pambola bango opesio merci na mayele oyo opesi na minganga pote bana oyo bango ta mamadamu opesio merci bona bolimo oyo ya tout oyo opesi biso bango ma pasa lesa bongo moko ese bongo maema swe bongi pote bana oyo bakola malamu pote bana oyo elimo sato. Merci et félicitations Isusu. Sango Jean-Jacques Odimba Mbote. Mbote ndeko. Kasi tomoni oyo kobenisa bana ya mapasa. Kasi na bokuse okwebisa biso esengo nino zali na yango. Esengo ya makasi ezali ete na kati ya boyambi bwa biso bana bazalaka symbole ya lipamboli. E awa baye bango nyonso misato na mbala moko. Lokola ini trinité na mbala moko eza se esengo ya kotondo mokonzi Nzambe parce que ezali facilité pona mama oyo akumbaki zemi ezali pe une grande responsabilité pona suite ya bomoi bwa bango donc esengo ezali ete lokola ba Kristo Nzambe apesi pe biso tosengeli kosepela lokola ndenge tosepela kambotama ya mokonzi Yesu Kristo wa biso. Merci. Kasi papa sango pona papa oyo abotisi pe mama oyo aboti bana matea nino oyebisi bango. Na mama oyo na kati ya moto ya moboti nyonso azali responsable ezalaka question se moko ndenge nini na kokolisa bana oyo. Kasi lokola mo Kristo Nzambe asengeli ko assister bango pote na dialogue entre mobali na mwasi. Et que ça la été bango tango inso ba trouver solution lenge kani bakoki kokolisa bana babango ya solo ezali responsabilité ya monene kasi mingi mingi na conteste ya mikoloyo tokoma ko résoudre makambo na biso na querelle na dispute pe na koswa na mingi mingi kasi na bango ezala tango ya dialogue. La tango ya entente, tango ya complémentarité. Ezala ete papa azwindambo, mama azwindambo, basangisi pote bana bakola malamu. De conseil na koki kopesa bango bazala mingi na kote ya dialogue, na kote ya communication, ke na kote ya koswa na toki. Merci. Okay. Ingénieur Guilhem Mayamba, Sunda Picture TV.